balobaka na lingala na maimatani bongo politiki ya inabaopoze kinshasa namonaki mikolo ya samedi nzi ya mboka ayambaki bongo deux leader ya lamuka mwana mboka Moïse Katumbi na Jean-Pierre Bemba Ebongo abetaki masolo mais biso après kodiscute na bango talisaki bino ndenge nini ekaki na kozwa lisusu baopinion ya bayimboka oyebi ye obengaka ye bomba bitakwira ya UDPS alingi quand même pesa biso mwa biyano pete mpe lisolo lisusu pamba te bourgmestre adjoint ya commune ya nzelo azali moko ya combattant ya UDPS mwana mboka Jacob Kalala onabeya tika biso eza mwa pasi mingi etoye tosolola masolo wana elongo na bitakwira kolanda koza toujours branche toutaki kolanda biso nyonso na baetando eke tata mokambi ekolo autaki koyamba mwana mboka Moïse Katumbi elongo na Jean-Pierre Bemba Gombo masolo mabango malekaki na maimatali bongo ndenge nini bakoyeba kovandisa kosala informateur kovandisa masolo politique ndenge bange ya mboka ezali kosenga yo oyambaki yango lolenge nini. Merci beaucoup bandeko oyo nyonso bolanda ngai place boza napesi bino na bambote ebele avana banda bokota ebele na kati ya chaîne na biso bokozwanga biloko ya fresh nazo présenter na kombo boyebi ngai kaka international bomba mabe awa na Congo makambo ekomi mabe kote oyo batuninga masolo mais mwana mboka Kabila aza na Lubumbashi aza résidence surveillée kote oyo toyambi Katumbi na Bemba oza koconfirme biso Kabila aza na résidence surveillée. Kabila aza na résidence surveillée bapesi balimite bakateli ye okotambola no kosala boye kasi awa okoleka te baokontrole a partir ya baradar bazolandela Kabila yango ozomona bato baotake ambassadeur amer babi comment ambassadeur amer akomi nani na kati ya RDC lelo mpe oyo alobi balongola babarrière tout ye moko banda kotambola na butu na etandi ya RDC nga batie baradar likolo mpona kokontrole mabe nyonso eza na kati ya Congo bakanga bamiyibi bato ya maboma action eza bato ya maboma baza nde basoda na baeglise soki tokoki koloba couvre-feu oyo eza mpe politique te couvre-feu eza politique te maladi ezali mpona couvre-feu mais bango nde baprofiteki na nsima ya maladi oyo basala ne couvre-feu ezosangisa nyonso tu ezokundola yango donc awa bazokanga nde bato kokanga ya makasi selemba uo selemba oyo totiaka nde référence ya prison makasi tozongi na sujet na biso oyo Katumbi akutani na président de la république na Bemba epesi panique fayulu kutu ya koloba te oyo ngai abengaka ye Jidas ya koloba te akomi kao o mercredi na koloba na nation okoloba nini papa masolo deja babisaki esili eza page tourné basoli ka 4 points oyo ya makasi nomination ya informateur nomination ya gouvernement ya union sacrée ya kosala élection na parlement mpona koremplace bureau ya mabunda officiel basilisi wana babete mpe lisolo ya tambwe mwamba ndeni akoki kokende basilisi wana babeti mpe lisolo ya insécurité na este nasepeli kaka na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo beton déboulement biki rouge oyo babwakeli esu bakonanje oyo bakonanje te bango nyonso bakonanje alobi na kati ya Congo bapoliticien baministre eza siloga moko botiaka peuple alembi yango azosouffrir mingi alingi action Bemba na fayu na muzi na Katumbi bakendai na bango à gauche droite te bazimba moko solution samedi dimanche bazongi na bango donc kaka ndenge bango bazonga babimisi bango calendrier
Mabunda na bureau d'âge. Passation de pouvoir les 30 autres. Donc ça les 30, les 5 à côté de session ordinaire. Na kati ya session na faut barolo baba ba carte ya makasi ba préparer élection. Ce qui premier ministre a démissionné ba ça les motions na parlement pour appuyer. Ba quoi ça va on a tambouement. Na bureau etika ki kester pour passer sa élection. Donc ba kosola makamu kitoko na kati ya mboka weza développement na kati ya mboka na biso. Awa président Félix Antoine Tshisekedi alobi akozonga nsima te ye mpa na ye ayebi arrière te ayebi kaka avant soki akoti avant ayebi arrière te arrière ne eza justice ndenge esala mosala yango justice oyo esali mosala selemba we wo population boza na confiance ya Jean-Pierre Bemba pamba te na bane utaki oloba toyokaka ndenge alobaka ke tata mama mwana na yo avanda na ndako soki te akozwanga na bandi est-ce que boza na confiance ya Bemba te lelo ke Bemba bapesi ye primature Bemba kodrible Fachike Katumbi kabilisi ya monene ndenge fe Etienne Tshisekedi akanda koloba de kwikala okokonfirme biso lelo ke boza na confiance totale ya bato wana lelo soki banome moko informateur bapesi moko primature makambo wana ekozala malamu congolais akosema toza na confiance ya union sacrée toza na confiance ya union sacrée union sacrée alobi bato nyonso baya toza na kosala bango biso toza na confiance ya union sacrée toza na confiance ya mutu te tozoluka ndenge nini ya kogere bango peuple congolais fo ayeba agere bango mpo na kati ya kogere bango bakoyeba siko kozwa correction ndenge nini bakotambusa mboka na chef de l'état à travers union sacrée mpo yango mikolo ekeya bomba mabe mikolo eya ngai na kochange rangi na ngai na kobata kolakisa bato ndenge nini tokogere bato oyo na union sacrée baye togere bango ya bien mpo toyebisa bango ke peuple aza na posa te oya kozwa babumu na bino evive peuple aza na posa baaction ne sur le terrain so eza social ya peuple evanda ntina bakwe nyonso soko esengi kotonga evanda ntina bakwe nyonso so esengi nzela evanda ntina bakwe nyonso so esengi ekole olandela yango gratuité etambola bien te mpo na nini ntina bakwe nyonso na cadre bongo ne biso peuple tokoyamba ngo iyo tokoyokana na bango soki wana eza te tokoyokana na bango te oyo baloba lumbe mwete lisu likolo ya lisu yango te tokosala gouvernement oyo ya lelo eza lisu likolo ya lisu oyo peuple congolais akozala na bango veye kotala bango soki ministre moko asali mabe toye oyo député asali mabe na parlement toye donc awa ekozala histoire eza neti président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo déboulonnement béton déboulonnement biki rouge abaki akodeboulone bango adeboulone alobaki biki rouge azosala bango biki rouge abeti biloko mibale na monde etikala kosalama te directeur ya cabinet na ye bakangi ye na monde na etikala kosalama te asali union sacrée achange majorité oyo ezali mpa mutu mosusu eye na mopanzi na ye na monde etikala kosalama te azokotisa bamindele nyongo azolakisa bango politiki nini ya kokendela yango ya sikoyo yango tozoyebisa bandeko ya FCC batika koreveti sikoyo toza majorité te union sacrée nere eza wana ekomi majorité 380 mais bato bazoyaka dernièrement badepute ya FCC bayaki est-ce que koya ya badepute ya FCC na bazoya mpenza na bosolo ndenge population eza kozela peut-être bakoya na mbeli ya minu mibale batie likolo po balakisi menace baza na plan mosusu mama mbeli minu mibale te na biso nde toluka manière togere bango na union sacrée
po ata baye na bango na union sacrée. Union sacrée président elobi bokota mais eza na babit misato développement mboka peuple zo musala alia bien na état de droit siko soki eloko wana na union sacrée okokango te mais fotika okokanga yo lipa na ngube kosa yango nazoyebi biso déjà nazoloba avant baobenga président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Biki Rouge baobenge aza un dictateur te justice esala musala na bango eza kaka justice ebanda ozwa bato selemba we wo omoni nde basali yuma basali conseil d'état assistement alobi te eza wa fraude akoti yango azongisi ye na nzela basali élection na minute yuma aza libanda ya masolo donc bato nyonso banda ozala kaka bongo na kati ya UDPS na parti au pouvoir après to chuté na mambo ya liwa ya Ndeko Jacob. Merci beaucoup. Bomba mabe. Ah bon, Martin Fayulu nga lobaka aza nani Satan. Satan c'est-à-dire Satan Kabila aza grand Satan. Ye petit Satan. Aliara na Kabila. Yango ba benge Judas. Po atekaka Yesu. Martin Fayulu biso to bokoli na 10e. Ngai tokene awa na 10e. Tosombi bere. Tosombele moniere. Topesi alati. So ba na internet ba ko comparer lelo no Etienne Tshisekedi aboyaka te akutana na Kabila te ti akufa. Et puis ce qui Fayulu aboy kokutana fati bo créer un problème. So ba comparer combat Etienne Tshisekedi na Fayulu. Mais ba comprendre nini? Fayulu ayebe lorote. Ake Etienne Tshisekedi avant va comparer. Akena un coup consonant. Mais Fayulu akena un coup consonant. Ayebe politique web. Yazo kanisa moto yo topesaka ye na UDPS. Ne yango akotia na ite. Ngana leke na politique. Yenga Fayulu totelema boyeboye. Ngana tema na base na. Ngana za association na za ngo 3. Na za groupe ya théâtre. Na za elenge mosala. Na za groupe folklorique. Totie base na ngaka pamba. Na Fayulu campagne. Mais na politique ya pamba. Na rolia e. Batika ko distraire. Peu mercredi à Robert Ané le côté. Wana zobeta kaka papa. Au moins Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Béton de bouloma bigou. Aouta Genève. Kombo la muka ezana. Eza Félix Antoine. Yende mutapesa kombo la. Akena ye, amemi pena kombo na ye etikala épave. Na l'action épreuve maman journaliste. Tala ndenga sali. Azukara nani Matungulu Nabadie uo auti wa auti na lamuka azu Matungulu Nabadie abu akiye azola tsabango itika na ngwe paf nazozwa ka biloko na ngai oyo ozaki na wanda kwa atie Matungulu Nabadie Matungulu azozwa salaire koleka kutu na ministre azana manda na ye ezarate eza inane bazongela ombala moko necha zana badi ayeboye kaka Katumbi oyo webi Katumbi azab anome na FIFA à travers diplomatie Félix deuxième personnalité na FIFA na ba confirmation ya information na zo personne azavoué tango aye aw yo kaka Katumbi aloba lelo yo webi mutazui aboni bazoloba mingi o lamuka habité lamuka ya ngai batu na musique porte-parole ne azawa la présidence ye wana banome yende mutukutu neti banome wana akosala nde nani muzitu Steve Kivwata yende mutu akosala muzitu audit ya malunga yango lobaka lisusu te yango akoloba ndenge nini azolakisa bango lamuka ezaka ya kombo na ngai azozwa bango etikala manzanza yango moni Fayulu atikala na dansi atelimo Bemba comprendre Katumbi comprendre lobi lamuka ekolo nango yo wana neti abengi biso na nyonso ake tika toji embela
awa masuwa deja neti ekangamaki eyekende ntango ayambi bango 2 fois Fayulu azwi vertige papa azwa vertige te Fayulu fo tozongisa ye na mboka ni oyebi tika na ye biso nakende plus loin na union sacrée soki gouvernement esili eloko ya makasi eyelekisa bango recensement ngo tokende na systeme ya mangwele soki papa na bino azwa mangwele te awa chichengu donc Fayulu ndenge aza wana mpa na ye ayeba papa na banda oteka petrole mwana mboka liwo na kati ya parti au pouvoir bobungisi moko azalaki bongo bourgmestre adjoint ya commune ya Ntsele mwana mboka Jacob lelo oyambaki sango wana lolenge nini? Merci beaucoup. Bomba mabe en tout cas nayambaki yango nakokaki kolia te naye kutu na makasi na 10e donc kaka ero nde nakomi epesi nga pasi eloko wana mpo azalaki nanu cordon na biso na parlement debu nyonso ya RDC anda orepresente biso bongo eza parlement debu na nga na delco donc epesi biso pasi baprésident parlementaire debu nyonso kotalaka liwa na ye mais kati ya liwa na ye babeteki ye déjà poison ezala baconfirmation baede yango basalisi yango ye moko ayaki oyebisa biso basali ye deuxième oyo poison oyo nde yango ememie na liwa mais place na ye abanda otambola mingi na bandeko ya FCC tozwi biso papa tozwi pouvoir kokanisa te bato ya FCC bakozala na bolingo na biso te baza benemi na biso yango wana lelo président na biso Jacob akufi azali bourgmestre na biso ya Ntsele tobanda otya motema toza na susi makasi tozwaki kaka 3 place ya Ntsele ya Ngaliema ya Selembao donc ye akufi mais nzambe akotika biso boye te akosunga ye tokisa ye na lilita tokoyeba actualité politique tokolemba te ata bazokota nzela na balembisa biso tokolemba te bomba mabe tokolemba te ezopesa biso force torécupere siko pouvoir mobimba toyeba ndenge nini ya kotravaille na mpo nazoyebi biso bagouverneur mpe bakokweya soki bagouverneur bakweyi babourgmestre mpe bakokweya nde sikoyo ntango tokende na recensement tobandi yango na bapiki mpe tokende na badiaspora tozongi sikoyo na kati ya bapeuple congolais tokota yango na baveni apres wana eloko ya makasi toye kotala baélection nini na mboka oyo esalama te tobandi banda na babourgmestre oyo tule baniongo wana soki tosisi baélection wana nde toya kotala sikoyo ya présidentielle mpe peuple alie nanu bien azwa mosala bien tokokende wana mpo recensement oyo bakosala eza système soki ya batio machine recensement soki ozwaka mangwele papa na yo adeni wana nde ekelanda sikoyo makila wana azwa mangwele congolais ye étranger yango moni bango nyonso baolela na bafayulu na bato ya FCC mpo bayebi baokende na bloki kadena selemba we wo topusani mwana suka mwa tokomi vraiment na suka mwa liloba oyo koyebisa bayimbo bon mwa liloba bandeko na biso tokomi na virage ya suka président atie sa gardien na poto sandan ye moko bomonaki samedi ntango ayambi Katumbi ntango ayambi Bemba omonaki atie bagarde fou na ye Jama Kabui atie koto kitenge Yesu elingo oyebisa bino ate bango mibale basololi aonome na bango bainformateur bango te informateur aosala bino surprise kaka oyo ozomona ya mokie ye nde aza makasi mpo informateur eza président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo eza mosala na ye eza moto akotinda ye te neti eza mosala akoluka moto oyo ya ye atya oyo aza nesi asala mosala ata na gouvernement
akotia premier ministre oyo ya ye nga nazoyebisa bino bokeba premier ministre mpe akobima bandundu bakongo yango wana masolo eza kitoko bomba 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 mabe bozala na bino calme peuple congolais tozala calme tozala si na président de la république confiance na ye le 31 oyo ozane na palais du peuple mpona priere mais lelo azalaki na bagouverneur bomoni ndenge atalisi bagouverneur alobi oyo eza basiloga peuple alingi basiloga te alingi action donc alobi mpa na ye bongisa état de droit bakobongisa mpe bakasio atangi bamakambo ebele donc place wana atelemeli bagouverneur bakosilisa lobi tozala na biso calme tozalaka ndenge président ayambaki nzambe kiti na ye atiaki nzambe afanda aza debu azosala misala mikolo oyo tozala na biso calme asengi biso peuple congolais le 28 le 29 le 30 toprie mpa ya nzambe na cadre wana ye moko akoclotire yango wana eza esengo mpe bomba mabe bato nyonso bozolanda yango bobungisa numero ya telefone nanga plus 243 85 44 97 72 7 nasu plus 243 85 44 97 72 7 nasu en tout cas place bozawa mbote ebele mpe bafete ebele nzambe asunga bino tozala elongo ekezala bino